Allô, allô, allô. Allô? Allô, la Chine. En tout cas, bando qui baza na réseaux sociaux. Vraiment, bando qui baza na réseaux sociaux. Bando qui baza na réseaux sociaux. Ah, ma maman. Surtout maman, ou na yo ki a moukoulou wana. Ke yo zan a problème. Au salade des ans et pas Karine. Ah, maman. Pourquoi ni beaucoup ti na groupe à bandou ki boyoko? Dengen ni beaucoup ti ka. Moi na batou tranquillité. Maman lem supposa na bana. Hein? Biloko bozo sala. Bo la la li sou souti boutou boutou ka kombo a Karine. Bino bato bozo na poto. Mukolo boko bo. Mabana batou na Kongo. Kotindaka bango bati. Botine la bango mbongo bafingi la bino batu po boyo kelengi po bo sepelisa nzoto soki mibali bakima bino e soki mibali balingaka bino te il faut botinda ka bana batu pasi eza na Kongo kuna botinda ka bango ba mbongo po bafingi la bino batu mukolo ba boma bana batu boko mema ngambu boko mema ngambu makasi. Bozana poto botinda ka batu bafingi la ka bino batu na Kongo. Non, bwa mitema mabe makasi. Vraiment, boza bandoki penza. Mais si ko bosali regroupement ya ko fin ko tindaka mbambongo na Congo po ba fingela bino bato. Eza mawa tro. Vraiment mawa tro boza bandoki makasi. Vraiment boza bandoki makasi, makasi, makasi. Ndeni bokoza na ba idée. Bozwaka bambongo na bino botindelaka batu botindela banana na Congo bafingela bino batu après bino bozala na monopole Karine muto azofinga batu te batu baokabela mbongo na bagu na bango na ba plaisir na bango bino boyaka kotelemela Karine banani baza banduki bino batu boza banduki po bino botindaka mbongo bafingela bino batu bozomonango bo ubo monate. Mais Karine Mukunzi, bafani na ye, bayoka kesengo, bakabela ye, vraiment bakabela ka ezalaka bakado. Na yebite bino so boye bakado. Ba misu baboya na bango na église, kopesa ba pasteur, parce que ba pasteur bakoma lukuta. Ba préféré na bango, dîme na bango, bapesa moutou azo tambola, moutou azo luba. Donc, bino boza mitema mabe, hein. Vraiment, pour m'aider, ma mabé, ma casse. Ah, en tout cas, wabandoki, kindoki na bino eko bima lisusu koleka wana.